ba député, ba généraux, bino bozo te kakaba, ba arme na biso bozo pesa, bozo renforcer M23 pour na ba ko attaquer biso ba na mboka. Mbose c'est ayo sabino kuna na assemblée nationale. En tout cas, nga papa Mbose a dénoncé na ba tuana nyonso. Ba généraux, bato bozali na armée, ba konzi armée. Bola taki patriotisme. Rwanda akoki ko continuer ko sakana na mboka na biso te. Kagame akoki ko continuer ko sakana na mboka na biso te. Soki biso to telemi te lelo mutu na kwena ye situation eko changer te. Le 30 juin oyo tozo konkisa 62 ans ya indépendance ya mboka na biso. Toko pousser ba réflexion na biso loin te. FARDC toyebi ke bozo bunda makasi po na mboka ya oyo. Combat obo bandi botika te. Motivation obo jui. Malgré la situation difficile, bokoba. Sinon bande kon biso bakufa bakokende pamba. Papa, maman, mbote na bino, sango malamu ya moyo omoni na mesa, ba visa kili wenze ya ba visa nde agence Smart Consulting. Bosa na biso confiance na $500 ya pamba ozo matavion ozo kende Turquie. Tembeza te bino bozo mona ba visa ya moyo itandami. Kutu mususu ezoya deja ba visa ya moyo awa tozande na lizi baya ba visa boya ebeli bosa na biso confiance na $500 ya pamba na Smart Consulting auquel no Turquie. Bon batunos o baza doute pas douter te awa na agence Smart Consulting eza na assurance eza na rapidité ozola na camarade cousin eza blague te za notre te ya réalité. Donc, on a fait un check doute le roi, un check paiement on l'a rangé, on s'est retrouvé dans 2 semaines, j'ai pas papier, check vraiment agence Smart Cosmétique, et vraiment l'équipe en haut. Thomas, talandenge, ba visa ici quoi belé, en agence de voyage Smart Consulting, na $500 ya pamba. OK, na yomboka papaya. Peuple congolais, mbote na bino. Tous les cas qui déjà mal à l'ébosso, aux deuxième fois tous les cas les sous, bah visa ya moyo, il y a tout visa ya Canada. La fois passée tu vois qu'ils acquis pour la Turquie, les lots ya moyo visa ya Canada. $500 ya pamba, aux voyager, aux autres du Canada, tourne à eux et Isali. Les Canadiens Smart Consulting, tous en ont pour Willery, $500 ya pamba au voyager. Ok nayo Canada, ok kotanga, ok tourisme. Toujours c'est là boya et payé na $700 ya pamba. Bokei na bino na Canada. Merci. Biso to kolembate kolobati ba agence de voyage à lokuta ba ko pakata mbangu. Smart Consulting bazabana. Smart Consulting masolo e visa ezaka kaipa na yo. Biso tolobi. Mesdames et messieurs, chers internautes, nous vous saluons. Merci d'être nombreux devant le téléphone nabino, devant l'ordinateur nabino pour na kolanda biso. Topesi bino merci matondi mingi. Lelo toye kolobela makambu etalimbo kanabiso à travers Libre Opinion chez Gloria Bombil. Donc tout ça ignorante que lelo nambo kanabiso makambu zo le kana est du pays ezali kotika mutumo côté indifférent. Aujourd'hui, Congolais nyonso ali na ras-le-bol. Le lot Congolais nyonso a télémi parce que trop c'est trop. Depuis Tozaba la Mike, Toyebi guerre ya Rwanda, RDC, na est du pays. Biso Tozali ka ko subir, banamboka bazali ko continuer ko subir. Et aujourd'hui, lelo il est temps que Congolais nyonso sika Tozali dans le monde. Partout au Tozwami, au Téléma, parce que on en a marre, Dernièrement, c'est vendredi 17 juin 2022, à l'est du pays, un de notre Adidjan Abisso, il y a FARDC, à Ozaki, Alaki, qui patriotisme, malgré tout, à Kotinaka Munguna, Asali Kosala, et il a été abattu. En tout cas, Elokoana est suscité ras-le-bol na ba Congolais nyonso o bazali na est et yango biso lelo toye na émission na biso pona kotelema pona kolakisa ba Congolais nyonso te eloko yo ezali kosalema na est du pays ezali eloko na biso
ezali ngambu na biso ezotala kaba o baza ko se retrouver na Goma te ezotala kaba o baza ko se retrouver na Bukavu te mais ezotala congolais nyonso esika azali eloko nini yo koki osala pona kosilisa likambo oyo parce que trop c'est trop. Aujourd'hui, tokendaki na diplomatie a échoué. Biso nyonso faut reconnaître ngo diplomatie est simbité. Alors, il est nécessaire que to télémasiko to kende na violence. Il faut ezaka bongo parce que biso nde bande kona biso bazo kufa. Lelo tozomona partout dans le monde makambo ndenge zo salema. Biso nyonso na média tozali komona comment se fait-il que biso nyonso tolandi na ba média na ba réseaux sociaux mikolo etu kolanda makambo zo salema na Ukraine na Russie. Communauté internationale sur télémi ba médias du monde et télémi pour na condamner situation aux alliés ko salema na Ukraine mais na mboka na biso RDC biso moko pe ba congolais to télémi tozo tiama liloba na makambo ali ko salema na mboka ba paya tozo tia liloba tozo compatir oya ko condamner tozo condamner oya ko encourager tozo encourager mais na mboka na biso makambo ali ko salema depuis des lustres depuis des années. Nos mères sont violées, nos enfants sont violés. Bana biso bazali violés dans l'est du matin, midi, soir. Nos frères et sœurs sont tués tongo midi pourquoi dans l'est. Tropé ces informations lelo to lali pongi lobi to bosani to continuer l'activité na biso to continuer na buzoba na biso to continuer ko ça ele média na biso na makambo oyo ezoko memamboka na biso musikate. Aujourd'hui, tozali kolobela mboka na biso Mobutu asalaki autant d'années Kabila asali 18 ans na ye Fachi Kotoyo boyebo oui on parle de ça on voit les ndenge mboka na biso ezali ko kende na perdition to ezali ko kende na déchéance moko impossible mais qu'est-ce que nous faisons nous Congolais biso ba Congolais tozo sala nini pour na ko apporter un pierre na biso. Voilà, occasion de Melibiso, parce que toute chose a un commencement et a une fin. Lelo de Konabiso, situation est salami, c'est vendredi na Est Mboka, na frontière ya Goma, Rwanda, Oyo Adidja na biso, a koti na kaya munguna, pe à défendre Mboka na endenge il se doit, en tout cas, aza mutu moko, lelo biso nyonso, il faut tombole le ngonya, malgré kakei, atiki mwana na ye, atiki mwasi na ye atiki libota na ye atiki famille na ye et ça li pas si mais batu ya boye les gens des patriotes boyende toza na ngo posa biso ba congolais o toza surtout na libanda ya mboka biso tozali ko se retrouver na libanda ya mboka toza wana kaka na ba futilité ko finga ka soki ndani rwandais nini tout ça ko finga kaka na ko finga solution nini toza apporter biso nyonso c'est vrai tokokende affronter pour na tokende bunda biso nyonso tete kokota FARDC pour na tokende bunda mais mutu na mutu congolais nyonso esika zali il faut amema ekulusu ya mboka oyo Rwanda akoki kokontinue kosakana na mboka na biso te Kagame akoki kokontinue kosakana na mboka na biso te soki biso totelemi te lelo mutu na kwe na ye situation ekochanger te bandeko na biso kuna na Goma batelemi biso yo sa tozali tozana ba internet tozana ba téléphone tozali komona ndenge bandeko na biso batelemi alors biso o tozali na Kinshasa biso o tozali na Bakongo biso o tozali na Kasai biso o tozali na Maniema partout o biso tozali en Europe en Asie partout tozali congolais o esika nyonso azali il faut kotinda signal fort mobilisation ezala to partager parce que likambo ya mabele eza likambo na biso tozali ba congolais to la tempe ki kazaka ya ki patriotisme to kotisa patriotisme na makila nous devons être patriotes nous devons aimer notre pays si on aime notre pays ne to kobunda so tozali ko aimer ezaka te to badaka ko to soutenir FARDC vaillant soldat FARDC to lobi nango mikolo moko mikolo lobi esili to bosani to komi na to komotala le 30 juin wenge 4x4 robet biso wana to se mobiliser pour nango non ça se passe pas comme ça les divers ça existe to boyite musique il faut ebeta to boyite faut makambo etambola to boyite makambo il faut tourner mais na minute eloko etelemeli biso eza likambo il faut to sila na Rwanda et c'est maintenant ou jamais
c'est maintenant ou jamais tu faut aussi na Rwanda. Aussi na ye. Tonyo kamimbo mboka comment se fait que mboka munene boy. C'est vrai, et là comme sousou, la communauté internationale au bazolanda biso. Au bazali ko favoriser massacre na kati ya mboka oyo. Biso toza awa to mona kama likambu mukie salemi na babomi moi 2 personnes, 10 personnes communauté internationale etelemi. Droit de l'homme etelemi koto. Ba nini média non etelemi koto. Mais biso to kufara mikolo nyonso. Bazo massacrer batu. Batu bandeko oh non beaucoup tana na ba image wana te ya massacre ya Estambo kana biso. Peut-être vous comprendre en côté. Mais les personnes qui ont vu les images, les personnes qui ont vécu là-bas, oh bah chance peut-être à Rolongwakuna. Vous savez pas ce que ça fait. Nga nazora téléphone batindelo image ozo zo téléphone bozo tala na musika parce que somo ozo na téléphone mais o mona ozo ka somo ya likambo. Ozo ka somo ya likambo. Comment nos frères sont tués. Okolo ba oui nga naza kutu muto ya côté wana te. Nga naza muto ya côté wana te naza na bandeko kuna te. Ah bon. Sache que tu as des enfants. Soit tu en auras des enfants ba koko na soki lo yobi soto bundu te. Ba to ba ko souffrir na likambo oh. Ba na biso ba koko na biso. Il est temps que biso to telema. Congolais nyon c'est siko zali to telema to tika ba distraction ezanga mutuna makolo. Totika kolanda ka biso biso batu ya PPRD, biso batu ya IDPC, biso batu ya ce qui dit non, il est temps. Oh biso batu majorité. Oh biso batu ya opposition. Oh biso société civile. Oh biso ba pasteur. Oh biso toza boye, les professeurs, les étudiants, tout le monde main dans la main. To telema pour na to bunda pour na école na biso. To encourager FARDC, to encourager armée na biso, pe ba autorité bazolanda biso, ministre de défense. Ba autorité bazolanda biso o bazali censé kozwa ba décision moko efficace pour na kosilisa guerre oyo. Ba yoka ke population etelemi. To contraindre bango ya kozwa ba décision esengeli pour na mboka na biso. Na $500 ya pamba okei mboka bapaya. Papa, mama, ndeko mwasi to pe mobali bokosamaki ya mingi na bagence ya lokuta o etondi na ville province ya Kinshasa. Ya koyeba ezali ke agence Sirma Consulting esaleli bino promotion $500 ya pamba basaleli yo assistance visa. Pona kosunga moto nyonso alingi akende kotanga na mboka bapaya pe lisusu kosala visite na mboka lokola France, Turquie, Canada, États-Unis, Afrique du Sud. Papa, maman, mbote na bino, sango malamu ya moyo omoni na mesa, ba visa kili. Wenze ba visa nde agence Smart Consulting. Bosa na biso confiance na $500 ya pamba. Ozo matavion, ozo kende Turquie. Tembeza te bino bozo mona ba visa ya moyo etandami. Kutu mususu ezoya deja ba visa ya moyo. Awa tozande na lizi ba ya ba visa. Boya ebeli bosa na biso confiance na $500 ya pamba na Smart Consulting au Keno Turquie. Bon, nous on va doute, pas douter. Awa na agence Smart Consulting, ils ont assurance, ils ont rapidité. Je dis merci à Smart. Je dis à tout le monde où vous avez référence pour l'assistance visa. Adresse, ils ont une seule adresse, na Smart, on n'aura jamais dessus. Très satisfait. Merci à trop. Vous voyez donc, il n'y a rien à dire là. Il y a toujours la qualité. C'est pas pareil. Il y a toujours mon peu. Laisse la fille, il y a la balle. Bonjour, bande de Monaï. Les gens ont peut-être Kassoul. Au hasard de Wadéji. Amoutoaï au roi Abilo. La suite, persévérance, confiance. Yamour. Où est Bélé? Je l'ai eu.
Merci Smart. Merci à l'agence Smart Consulting pour nous basali na visa na vie à Moyo dans quelques jours de voyager. Et Smart Consulting musala ezande bapoto yo. Merci Smart. Nous voulons demander merci à l'agence Smart Consulting de nous avoir permis d'être dans ce beau pays. Et par la même occasion, nous demandons à ceux qui veulent étudier à l'étranger, Tunisie, tel que nous sommes ici, Chypre, Turquie, d'aller à l'agence Smart Consulting. C'est une agence fiable et rapide et vous ne serez jamais déçus. Merci. Merci. Bon, et ça, c'est mon mingi parce que na beti 2 semaines à Pamba, na j'ai visa na facilité na agence Sima Consorti, toujours libanga na humilité na tanga mukie na j'ai maman visa. Tapez si agence Sima Consorti, merci. On a yaki juste 2 semaines quand il y a Pamba, na j'ai visa na Tunisie. Donc dimanche visa ya ngoyo. Acte na ngape ya ngoyo engagement. Dimanche na OK na ngai. Na ba bourse. Bon, nous sommes là pour ça que dans la Tunisie, Chypre et tout, les unions sont linga awa. Ils ont des ici, bah visa na monyango, on a l'élite, on a tamboli fort, on a BBC bambon, agada 2 semaines ya Pamba, dans les bancs. Lazan a sengo pe na sepeli makasi na musala o Smart Consulting asali eza agence moko ya tembete. Bato o bazo tia tembe baya ba vivre réalité ndenge nga pe na zui visa na zo voyager dans 2 semaines na humilité basali vraiment musala kitoko na sepeli vraiment Smart Consulting toujours liboso. Bote bana kin bana Congo Kinshasa surtout ngai ndeko na bino Cédric Pongo nasalaki ba démarche ya assistance ya visa na Smart Consulting ngai visa na ngai bimi na $500 ya Pamba nazokende Chypre, $500 à Pamba au Canada, au Allemagne, aux États-Unis, partout. Nazaki quand même désespéré, n'attenta partout et Simbate. Donc on a eu une agence Smart Consulting et Simbi, on a eu 2 semaines à Pamba, on a voyagé. Ataba kanga on a bandoki, au bangate yara a voyager. Thomas, talandenge ba visa et si ekoye belé a une agence de voyage Smart Consulting na $500 ya Pamba. Ok, na yo mboka papaya. Biso to kolembate kolobati ba agence de voyage ya lokuta ba ko pakata mbangu. Ba généraux bato bozali na armée, ba konzi armée. Bola taki patriotisme. Totika nanu lokoso munguna ye ayeyo maleta mbongo apesio pona kota otika bango bakota na mboka na biso ozwi pe kazaka na biso ya la police ya armée na biso pesi biso to kansaka ka o farde senzo kane banguna bazokota na mboka na biso nyonso na pona kobuma bandeko na biso tobosana te que le 30 juin yango tozokende kala mingi te tozo compter ba mikolo pona le 30 juin. Le 30 juin, tozo conquista 62 ans. Il y a indépendance yambo kanabiso. Toko pousser ba réflexion na biso loin te. Papa il y a 62 ans, ton maman il y a 62 ans. Lelo oy. Maturité et qualité. Totelema congolais. Congolais totelema. Mobutu azaye na mboka oy. Asali 32 ans. Akei. Ba yibi o ba koka ko yiba ba pio ba koka ko yiba mais na mabele na biso nzamba pambola biso minerai silate or silate ba richesse na biso silate ezala kaka Kabila pa ya sali o ayembula ba continuer ko creuser et silate te ezakaka ba obe ba ye na pouvoir bazalelo oyo na 3 ans ba sali biso mo to moni nde ba komi to yebi ndenge ba yelaki na ndenge lelo banda kozali kotongama ba imebe ezali kotongama ndenge bayelaki soki wazaki matamo ekiti bo matamo evimbi toyebi mais nyonso wana
richesse na biso eza kaka siko comment te fiti que to dima to continuer qu'on dima ka moi mpuku moko boye moi pays moko boye ya mukie et continuer ko sakana na biso ti na niveau oyo botala la carte d'Afrique ndenge ezala tala RDC ndenge ezala tala Rwanda ndenge ezali elo ni ezangi biso ba congolais biso to ba ke biso ba congolais biso bilenge ya Congo wana bilenge ya Kini wana toko telema te toko se révolter te ata la mukolo moko Rwanda ana ndenge eza wana so biso to telemi to biso to kota Rwanda to kezo ba luka kozwa ba territoire na biso ba luka kozwa mboka na biso ba ka mukebo ba ko kozwa mboka na biso to telemi to bito zwa mboka na jour moko to zwa te Congolais mo photo se révolter mo photo telemi photo se révolter mboka oyo eza ya biso ne photo défendre yango na ba réseaux sociaux to tika un peu ba distraction ezanga mutu na makolo quand on parle des bêtises sur le net congolais azangite soit quand on parle des choses inutiles ya buzoba congolais azangite quand on parle de nudité congolais azangite pourquoi nous sommes là seulement à côté les mana makambu moko ba fitité ba bilo moko boye qui nous avance à rien mutu moko boye ya ça la vie na ye ala kisarabino na réseaux sociaux ale bino bozawa na bozima yele na bino nyonso botandie pa mutu wana bo banda ko asala ki boye akenda ki boye abalola ki boye mais quand réflexion na tant na to pesa rabatu tant wana tozo pesa batu pona kolandela vie na bango toko pesa tant wana te pona mboka na biso toko pesa tant wana te pona mboka na biso bino ba combattant boza na kuna na diaspora kuna ba combattant boza wana kaka ba musicien ba beta te combat na bino zaka ya ba musicien ba beta te combat ya solo boli bolingi mboka na biso to ndimi combat na bino il faut échanger lelo ba vérité bimi oh ya Laurence Okoko to suki wapi bozo mante ke bozo sala makambo pona mabumu na bino bozo sala makambo bozo ba jeep na bino bozo ba mbongo na bino pendant que Congolais azo continuer ko souffrir pendant que nos mères sont violées tous les jours là-bas à Goma to changer un peu ndenge nini combat na biso bo meka pe ko revoir combat na biso boza ba kamayele 8 boyite bolingi mboka to boyite mutu nyonso akosimba munduki te bakende na este to boyite mutu nyonso akota FARDC te mais esika nyonso tozali totelema soki totie makelele ndenge ba communauté internationale tiaka makelele ba média awa soki likambo ezwi bango likambo bamoni ke il faut bakota wana ndenge batiaka makelele na ba média na biso nyonso toza combien en ligne ici toza combien na internet to na YouTube toza combien de Congolais sont sur YouTube combien na ba média na biso na TNT awa combien de chaînes eza na mboka oyo soki lelo biso to telemi lelo to telemi to vandi awa na corona wa 1 mois 2 mois 6 mois ina ne mobimba bolobelaka coronavirus biso to yeba coronavirus Ukraine awa Russie na Poutine to yembi yango tongo midi poka awa qu'est-ce qui nous manque pour to yemba pe guerre oyo Rwanda ezali ko menacer biso le roi nazo comprendre te moi mpuku wana a menacer biso tongo midi poka biso tozana kaka to banga Kagame wana azanani ça m'a fait mal ya omona image ya mama mukola simili banga lobi ngana okende ka ko boma Kagame elle en a ras le bol biso tozana Kinshasa awa biso toza ba soki ba bisika msu tozoyeba mangambezo le kakunete les gens vivent sous stress batu ba mesala na so ya munduki mais ayo zaka so ka munduki bino no so bobani o paniquer mais ba mesani nango ce n'est pas normal combien des orphelins bazotikala ba orphelins boni bazotikala ba femme veuve boni bazotikala ba blessure ni intérieure toza nango na mboka on tient pas compte de cela ba mindele o biso tozali ko louer to midi quoi soto kati pota a makile ko bima rouge ya mundele ko bima rouge donc ba leki biso nelo o morote po makamna bango nde photo lata yango makamna bango nde photo kota yango oya biso moko tozo kota te tozo mi pesa la makambo oye teli biso te c'est vrai humanisme ezali ko compatir ko nini oui ekoki nango kozala mais teli biso te so bango kota makamna biso te sko biso to kota ya bango poani to kota poani moi je me pose des questions. Il est temps média nyonso etelema eloba makambo etali mboka na biso. Il est temps que Rwanda wana esila histoire oyo faut esila.
2022 quand tu as Tito si c'est 2022 makambo ya Rwanda RDC il faut ici là toke nango tu vois état de siège koto yebo tout cela ka pona kama nini mboka moko boy bolelaki ya mingi pe bokomaki komitu na ba question lelo ba réponse na bino ezwami awa na ville province ya Kinshasa masolo etali kosunga bato mpo na douane botikela yango pasike établissement pasike impose port eye mpona kofacilite moto nyonso oyo alingi akende kosomba mutuka na ye na Dubai pe ekoma na Kinshasa bazali pe kofacilite bafrais ya marchandise Dubai ti ekoma na Kinshasa na bakondition malamu to pe moto nyonso alingi atonga ndako na ye aza na posa ya kosomba bakaro akima lombango na agence pasike to pe moto nyonso alingi azwa crédit surtout na bato oyo bafutamaka na Raobank to pe lisusu moto oyo azali na compte ne na Raobank agence pasike afongoleli yo maboko to pe moto oyo alingi akende mboka lokola Dubai, Chine, Turquie to pe moto nyonso alingi azwa visa na ye mpona bino masolo ya visa eza kale surtout na mboka Dubai masolo ya visa eza ofele tunanga lisusu nini agence pasike efongoleli bino maboko mpona moto nyonso tu alingi azwa crédit aya kaka lombango na agence pasike ezwami na commune ya Lingwala na avenue Nyangwe numéro 171 référence rond-point Willery arrêt taxi Victoire immeuble Pika 3e niveau C Zobik comment numéro plus 243 82 71 55 557 Pebo tu na biso lisusu pona moto nyonso azali na Lubumbashi kuna kutu komitungisa mate benga numéro oyo 81 75 76 225 agence pasike aye pona kosunga surtout pona makambo etali douane agence pasike akomema bango likolo. Bonjour chers clients, biso tozali établissement pasike tozali sur rond-point Willery na avenue Nyangwe numéro 171 bis na immeuble Pika. Bino bozali na posa kosala ba conteneur na bino à partir de Chine, Turquie et puis Dubaï. Boya kopesa établissement pasike confiance. Toko aider bino pona ko dédouaner conteneur na bino et puis ya kokomisa mo na Kinshasa. Bino ba commerçante osala ka ba faire na yo à partir de Dubaï, Chine, Turquie. Aux en aposo somba biloko na yo oya na ona Kinshasa. Biso établissement pasike toko pesa yo facilité à transport wana po oya ko sala conteneur na yo a wana Kinshasa. Et d'ailleurs, pour na bino ba commerçante, aux en a problème ya mbongo okende ko somba biloko na Chine, na Turquie pe na Dubaï, mbongo esilio, mais aux en aposo somba biloko. Ça la confiance dans l'établissement pasike to défi sa yo mbongo et puis okoya pour continuer ba business na yo et puis okozonga sango na pourcentage ya moké. Troisièmement, tozolo bela bateau basala kana ba entreprise agréée bon. Tozana offre monto bengi au cas auto, tozo pesa en crédit ba véhicule na ba travailleur ou ba toucha salaire na ba on a bon. À part wana, yo sala ka conteneur na yo partout, aux en a problème il y a dédouanement. Conteneur et quand na matadi aux en a pour ça ba dédouaner yango. Ya ko pesa établissement pasike confiance, to bimisa la au conteneur et puis okozwa conteneur na yo na tango muké. Pour na ba commerçante durée ezali ya 35 jours pour okozwa conteneur na yo ozwi conteneur na yo na Kinshasa na tango muké et puis au sepeli OK continuer business na yo bo contacter biso na
Le numéro d'appel, il y a service, c'est 082 71 55 557. Na bande bisous 082 71 55 557. Ceux qui bobengi biso bokozwa établissement Pasik toko yamba bino pe toko aider bino na ba démarche na bino. Établissement Pasik, import-export, nous vous proposons le meilleur produit au meilleur prix avec un excellent service. Merci. Lelo nazali kosala appel na ba généraux na biso. Bolamusa ki patriotisme na bino. Nous devons être patriotes. Tolinga mboka na biso. Tolinga mboka na biso. Poso tolingi mboka na biso. Tokoteka mboka na biso te. Bozo ba maleta mbongo combien? Bozo ba sac ya mbongo combien? Échanger bino nani? Et même na mapata. Et comme si bino immortel ba bino okufa soute. Non. Makambo bino bozali ko sala. Boye ba ke bozana bana, bozana bakoko, bozana bakokolo kokolo. Nandimi te ke sika yo kozala dans l'au-delà. Oko sepela komona masaka yo kotika la kosala manasima. Tolinga mboka na biso, totika kokotisa banguna na mboka na biso. Totika lelo nanu ba occidentaux oyo. Bozo pesa biso embargo d'armes. Pendant que biso tozala agressé depuis tous les temps. Donc bino pona bino to télématé ko to la mukate. To la mukate to la ka pongi ba agresser biso basi na bango mibali bango ba ka agresser biso tout le temps. Pendant que c'est nous qui sommes agressés, pendant que c'est nous qui sommes tués, bino bolingi to se défendre té. Kasela na tienne, siko biso bana mboka. Ba député, ba généraux, bino bozo teka ba arme na biso bozo pesa bozo renforcer M23 pour na baya ko attaquer biso bana mboka. Mbose c'est ayucho sabino kuna na assemblée nationale. En tout cas ngapo na papa Mbose a dénoncer na batu wana nyonso. Na ba député wana na ba généraux wana o bozo sala makambo wana a dénoncer bango parce que trop c'est trop. To linga mboka na biso. Tolinga mboka na biso ndenge bato mboka misusu balinga kambonga na mboka na bango. Ba Rwanda baningi mboka na bango yango bazo continuer ko soutenir makambo na bango ya mabe. Biso be foto linga mboka na biso. Tozu ba sac ya mbongo. Tozu makambo ebele échanger biso te comme si biso ba extraterrestre te et comme si biso extra auto ba biso pour eloko ya moto eza ba comme si immortel. Oza pe immortel te okoleka. Mbongo wana le etondi yo kate. Sina mboka la biso so to bito canaliser nyoso na mboka la biso. Nous sommes des milliardaires, nous sommes des millionnaires. Nous sommes riches. To yini mboka na biso to détruire yango, il est temps que to telema. Ba o boyiba ki wana ekoki. To tika un peu to longwa na busoto wana to linga mboka na biso bola ki sabo tombola ki patriotisme na bino. FARDC toyebi ke bozo bunda makasi pona mboka ya oyo. Toyebi ke boza armée na biso o biso lelo to tcheli motema. Congolais nyonso population nyonso ya RDC ya République démocratique du Congo eza sima na bino. Toza sima na bino toko soutenir bino na nyonso. Bobanga eloko moko te, combat o bobandi botika te. Motivation aujourd'hui malgré la situation difficile bokoba sinon bande ko na biso bakufa bakokende pamba sinon bande ko na biso bazali ko continuer ko massacrer bango bakokufa pamba. Il est temps que to telema to gagner guerre oyo ba figé biso pendant longtemps. Il est temps to telema. Nous sommes tous derrière la FARDC. Émission à lelo zali spéciale pour na kopesa longonya pe force na armée na biso et continuer ko sala musala na biso musala ya mboka pepe congolais nyonso esika tozali to soutenir FARDC to sala ba message fort pour na mboka na biso soki to tiki lelo to kolala susu pongi ndenge to mesana et ekozala kitoko te. Congolais telema ici kozali totombola mboka na biso tokutani mbala ya sima.